Esengo yakokutana na bino lisusu mokolo malelo bana somi ya République démocratique du Congo bana ya Kisasa bipai binso bozuri baku ya kolanda Canal Congo Television CCTV nanzela ya lokole ya Congo sango ya lokote ya Lingala bipai binso bozuri baku ya kolanda biso bande kobalandi esengo na motema na pesi bino penza mbote tukofungula sango ya biso Pona koyebisa na bino te uto mokolo malobi moleki bana banse ya République démocratique du Congo batelemaki mpo ya kokende kopona batu baeba kozwa nkonzo ya kokamba République démocratique du Congo mpo ya mibu mitano mizali koya lokole ya Congo tomekaki komanyola mpo ya likambo liango tulanda manso na lisungi ya Ibrahim Nkusu Diakese Balak El Balasokra. Mokolo ya tuku mibale, sanze ya zome na mibale, mubu moye, tikali ye kaniseli, epa ya bana mboka, pambate na mokolo yango. Nde bana banso ya Congo Demokratik, batele makipo na kukenda kopona, bakambi ya sika, bayeba kukamba ekolo mibu mitano, mizali koya. Ndako ya mapona mitope seni, esila kiko milenge na tina te mapono miyango, mako kakusale mama lamu penza, ata bongo, mwami kakatano mizalaki penza, pambate obisika bisusu, Bana mboka bakoka kikopona te zambi masini mazalaki te bisika bisusu zololo ezalaki makasi nzoka ndo bisika bisusu bilo ya maponami efungwa makisi mayanzanga. Yango etale si solo te nangambo ya Commission Electorale Nationale Indépendante Seni babongisa ki makambo mansobo esengelite. Kasi ya malamu ezalite bana mboka bazalaki na molende pe bayika kimpiko kino tango na butu pona kokende kopona. Obisika bisusu neko lo Congo mapono mi masalami mokolo mwa lelo na nyoso oyo sango ya malamu ezalite bipai binso bana mboka bazalaki Ezra nekolo Belgica na France ekolo ya America Canada to Afrika ya Sudi bana ya Congo Democratique bakendaki kopona na kimya tikatu yebisa na binote ezali bongo mbala ya libosote Bana ya ekolo Congo Democratique ba bazali bande ya mboka tope diaspora congolaise ba ye ba na kopona mpeli susu ezali mbala ya liboso te mapona meyanse ba bengi local municipal et urbain maleka kosalema kati nekolo uta Congo Democratique ekota na nzela ya maponami sasa ipi bana mboka bazali se kozela mokolo moye seni ya Denis Kadima ekoleka na kosakola bilembo ya moto moko na moko Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Sempo na sango yango bande kubalandi bosengiri koyebate mona mboka tubi mwanza zali moko ya bakadre na kati ya mouvement de libération du Congo MLC azalaki na masolo longo na biso lelo epai wapi atelesaki makanisima yempo ya mosala moye seni ya Denis Kadima esali ya kolengere mapono mina République démocratique du Congo. Olivier Lungwango Bikela. Moko ya bankomo tope cadre na kati ya mouvement de libération du Congo MLC, psychologue, chercheur, doctorant à l'université à Kinshasa, Unukin, chef de travaux, monamboka tubi mwanza, tikala kasimate, kota la ndenge politique et kolo Congo démocratique et zare kotambola. Mokolo malelo, monamboka oyo ayaki ko beta lokole, nandenge maponomi, masare makina république démocratique du Congo, uto mokolo malobi moleki, de bossier de Beriabiso, Tubi mwanza talisite esengel na biso kope salongonya na Denis Kadima peseni pona mosala basali ya kobongisa maponami enge bene lokole bongisa maki na linaka lya bango yoka lokole ezalaki 4e fois pour tout voter c'était important il fallait que salema toyebi que ndenge bakino balobaka na yoka bat baloba non to sali faut moko kibudiki te bat pa mitungisa te avi na ngai zake bat ba mitungisa te ce qui est important eza tout voter mais peut-être tout voter mais avec quelques recommandations à CENI hein. Il faut qu'on recommande CENI il ne faut pas aussi que tout matraquer CENI baza bande konabi surtout like sabango qui non ils n'ont rien foutu pendant que ils sont en train de faire un effort et quelque chose et puis papa journaliste et là comme monsieur Sizo Salanga passe ça qui mboka na biso na moment oyo ils en babola ça dit que mboka Il n'y a pas de mboka, batu bazulu ka toujours baka bola bako tsa balkanisation. Nde tumbo mona ka ba papa na biso ba episcope bazobunda. To comprena kate. Papa journaliste na biso sincèrement, so ki vote sale maka lobite. Bubule linga ki bima na mboka. Kaka ba politisé hypocrite ozo mona wana. Kaka ba hypocrite mona ba o critique wana.
bango na kandi balingi ba profiter boye mobule bi manamboka po election salimité awa sikoyo kadima to election salimi kaka le même politicien hypocrite bakomi ko balusa nyonso wana bazoluka kaka eloko ya kosala balingika baoluka kaka kozwa kadima bafandi saye na kati ya zala yani ya mbila nzeta mbila na kati ya omoni sika ba sende zalaka bazoluka ba coincé wana ndenge mbila sandaka na ba sende po ayoka pasi te bosala bongote to kosala bongote bandeko ba kongole donc bandeko ba sali effort pona ko éviter mboka na situation moko gravissime parce que ba se rendre compte que le pays est en train d'être guetté na ndenge moko ya mabe et na batu nyonso batu ba misusu ba soutenir ba rébellion batu lokola ba ancien président Séni Corneille Nanga et les autres ba M23 ceux qui Corneille Nanga qui sera lié na ba M23 c'est-à-dire que bazana ba puyé belé na mindele bazana kati des situations mboka na biso yango na mais nzamba zo lokumu apese quand même cas de ma courage ya ko organiser élection lokole ya ku ngo ndakisa ya mbongwana toko ba sela sango teli mapondo bande ko balandi sa se pe pona ko yebisa na bino telo bele na biso e kitaki na balabala mpo ya kozwa makanisi ya bana ya Kinshasa bano baki boni Claude Lola Kinyamba Mokro malobi moleke bana ya Republique Démocratique du Congo bakendaki na ngambo ya Séné po ya kopona bakambi ya sikabaye bakotambwisa Republique Démocratique du Congo pona mibomi tano mizali koya Talantina elobeli na biso ekitaki na balabala mpona koza makanisi ya bana ya Kinshasa na ntina ya likamboli yango sasa ipi toyoka bana ya Kinshasa moko sima na mosusu ndenge babeta kilokole malgré l'effet ya machine avec en retard mais quand même c'était passé très bien tout ça lobby na votaki na zala ekoute témoin na la candidat na ngai député akona ngai comme témoin na e lobby na votaki en tout cas na sistaki vote ti na 6h na zala ifa na centre et les gars vraiment bien et zala ki na batu mususu batu ba 3e âge ndi ba bande ko comprendre te biso comme ba témoin to zala ki wana ce qui monte à 3e âge à comprendre te ba tindi o témoin ok o télé me veut expliquer na musika tala ba sala na boa sala na boe bon vote et les gars ki na ngon normal et là le père biso mo passe parce que machine ki mo retard mais to vote ki na biso lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana toko basi na sango etali maponome pona koyebisa na binote mwana mboka Mark Kilenge yempe lokola telemaki lokola moko ya bana kati na Republique Démocratique du Congo utengumba mokonzi Kinshasa akendaki bongo kopona elekaki boni Leticia Botambo elongona héritier Tubilandu Masanzambi Uta mokolo mwa lobby ya le 20 décembre 2023 ndeba na banso ekolo Congo démocratique bakendaki kopona tope ko voter kumu ekolo batoma pe bongo na bongo talatina mwana mboka Mark Kilenge toko puku ya lokomotif de Lukunga elongo na molongani na ye mama Mado Kilenge bakendaki kokokisa bisengisi na bango tope devoir civique ya kopona tope ko voter ekomaki bango na centre les chevronnés quartier Congelos commune Munga Fula bato bazalaki penza etuluku wapepa itango bamona kimoto oya pesa kabango esengo pe apangusa kabango maya miso pe oyo azalaka la motema ya mawape kosunga batondisa maiki na esengo makasi tala ndenge bayambaki mwana mboka Mark Kilenge toko puku la lokomotif de Lukunga Simana yoko pona tope ko vote mwana mboka Mark Kilenge toko puku la lokomotif de Lukunga abeta kilokole na lolenge loye Je suis satisfait de ce que
les autorités de parler à la facilité de l'élection. Parce que nous, nous avons bien été dans la tête de l'élection. Même avant, alors que nous avons été dans la tête de l'élection, et si par exemple, il y a eu le vote, la tête de l'élection, et puis il y a eu la tête de l'élection. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana Bolimbi simoke mpamba te maloba ya mwana mboka Mark Kilenge toko mayokani penza malamu te tukokoba na sangu ya biso kuna bosengere ko yebate mwana mboka Tubi Mwanza tangwa zraki na masoro longo na biso abeta kipe 7 na tina ya makambo maye mwana mboka 7 kikuni alobaki na tina ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Mokambi ya mouvement de libération du Congo MLC maloba ya Tubi Mwanza tozaki yango na lesungi ya Olivier Longwango Bikela na lisroli ya zraki na yango ilongo na biso doctorat en psychologie na université ya Kinshasa mwana mboka Tubi Mwanza zanga kite kozongisa na molongo maloba maye mwana mboka set kikuni alobaki likolo ya prophète politique Jean-Pierre Bemba libosi loberi ya biso Tubi Mwanza atelisa kite set kikuni akokiso ki mokete kozanga limemia na prophète politique Jean-Pierre Bemba zambi azali mokolo yoka lokole set kikuni les amours pas si mingi aza jeune garçon bon parmi balé que le collège aurait courage à postuler parce que ce que moi na muki akomi ko manquer mikolo respect ti moi na muki le collège cette qui kuna benga qualifier Jean-Pierre Mutali boma benga Jean-Pierre schizophrène et peut-être cette qui kuna a maîtrisé différence à schizophrène na phobie la peur na psychologie ba bengo la phobie c'est autre chose, la peur c'est autre chose. Mais lui, il a qualifié Jean-Pierre d'un schizophrène. Ça dit Jean-Pierre a mutali boma. Et là, c'est grave. Bon, koloba que azan impardonnable, bon, c'est trop fort. Pour tous abattu. Mais azan moana mouke, il fait zonga sima. Atal, amital, amalamu, a considéré âge nae, a considéré na famille nae, c'est tikoukoun. Azan abattu, bazan âge à Jean-Pierre te. Oh, yé, c'est tikoun appelle ça à respect. Donc moi je pense que ba parents naïe, ceux qui ba moni moi na bango ba pesa conseil. Sinon il a remis cette qui kuna a remis son éducation de base à joie na ba parents, il a remis ça en question. Donc il s'est pointé comme un garçon très mal éduqué, un garçon impoli, voilà. Mais nazo sambela landa babiloko, alanda message. Donc il s'est comporté comme un garçon impoli, mal éduqué. Mais il fasse l'attention. S'il pense que il est impoli, il va rencontrer, les autres vont se métamorphoser à l'impoli pour les faire face. Tokoli kia tembele ya mwana mboka Tubi Mwanza, ekole kalokola nyoka likolo ya libanga te. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Tokotika sangotari politiki bande kubalandi, totala lenge kani babalabala ya ngumba mokonze Kinshasa, ezali kokoma awa tokokende na komina limete mingi penza na quartier Kingabwa mpona kotala balabala Lumumba lolenge yango ekomi tolanda balabala Lumumba na quartier Kingabwa uta komini ya limete ezali ya kobeba ya makasi kalatina moko mwa lelo elobeli ya journal televizio kole ya Congo ekitaki esika ena mpona kosoma buku bana mboka bavandi ya balabala ena na tina likambo ya kobeba ya balabala Lumumba Wuta komini ya limete mingi penza na kache Kingabwa. Welebele ya juna televize ukole ya Congo. Boko bana mboka, batalisaki, kokose ibazali komona mikolo miye. Wuta balabala ena esi ebeba. Ela oyo, tuwebite, kubatia umu, kubatia umu. Banna oto obo, kubatia umu, terate, banna wa ni terate. Oto yeda, inene ma umu, terate, yeda, jeta kwa isi. Quand on va voir ça, la banquité à Missala, ils ont la peau qui est surtout dans la tête. Missala va bandit Kuna, c'est bien, pas ça là. Mais eux, dans les lames, il ne faut pas attendre pour entretenir en haut. Les fils, c'est surtout Mayoyo, elles doivent envoyer les cacas. Attendez, comme ils sont, ceux qui Mayoyo,
vous les bêtises, il n'y a pas de problème. La base, puisque la population doit avoir un peu de salibos. Parce que l'air bâtir du local. Et ça, c'est comme un niveau, c'est comme une fête de salité et l'équipe. Au moins, on a bâti au salon. Chaque salon, ça, c'est le côté. La police, elle a un an, je suis allé à la côte à côté de la ville. Au même moment, cette population, passe à la vraiment moussala. Il y a solo toli qui est télécancili vice-gouverneur Azwaki ya kobongisa quartier Kingabwa akoye ba bongo na kocha misala pamba te bana mboka ba ibavanya balabala Lumumba bazali konyokoma na tina ya kobeba enzela ena kota yolenge ba mbule ezali kolandana mikolomiye lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.